Bonjour, bonjour, bonsoir, bande nyonso oyo bozwaka temps ya kolanda chaîne na biso ya YouTube Congo na biso 24 TV oyo tozoko lancer pour na bino ba émission ya bien événement ya mboka. Bande ko na ngai lelo toye na lisolo na biso ya papa na biso oyo tobetaki 2 semaines passées. Papa na biso oyo abengaka ba famille na ye na kinpo ba lukela ye mwasi. En tout cas bande ko na ba oyo nyonso bazwaki temps ya kolanda émission wana ba yebi histoire on azo beta ya papa na biso mwasi abengisa mwasi na kini mwasi ya ba boti bana mibale mwasi asengi akende vacances na Congo akomi kuna bakomi ko lolango en tout cas na copain na ye oyo atika na Congo. En tout cas lelo bande ko na biso balobi ba ko benga biso po ba pesa papa na biso conseil ba pesa conseil concernant lisolo na ye oyo amemaki na émission na biso makambo ya mokili. En tout cas papa na biso aza vraiment na posa ya conseil na bino ba misusu ba tindelaki biso ba message na bango ba lobaki en tout cas soki émission que les cadeaux en tout cas ba ozate bazana misala ba misusu ba pesaki ba conseil na bango po na meka ko yebisa papa na biso ba conseil o bande ko na biso ba tindaki ba message ba misusu pe ba ko benga po ba pesa ba conseil na bango. En tout cas bande ko na ngai papa na biso azana posa ya lisungi na bino parce que ezo sala ye pasi makasi parce que mwasi abengisa na kini mwasi aye ba boti bana mibale après mwasi asengi mobali akende vacances na Congo. Mwasi akomi kuna na Congo akomi ko bimana na copain na yatika kuna bololango en tout cas lolango mwasi tanga zongi mobile atuni mwasi pa wanga na kite alobaki vérité ayebisi mobile ne yanda ko kenaza na bolingo na ote naza na bolingo na ote. En tout cas mobile oyo ngala moni ke aza baguna nga oyo esika na se retrouver wana mutu aza na Congo. En tout cas yo oza baguna ngate oza pe choix na ngate eza choix ba famille na ba salelaki ngai. En tout cas na yaki kaka pona na yokaki poto mais pona vraiment bolingo vraiment en tout cas ezate bolingo na nga vraiment o copain na nga o natikaka na Congo ndeti ma sœur na kata Italie Patricia Timba. En tout cas ye apesaki conseil na ye alobaki tant que ye mwasi alobaki en tout cas wana za mwasi ya kolimbisa te parce que mwasi abongo soki papa na biso ozo limbisi kala soko limbisi tant boko continuer a kosala o makamba minene. En tout cas wana ezali message ya mama ya biso na kati ya Italie Patricia Timba. En tout cas ya alobaki papa wana mwasi ya kolimbisa te. En tout cas papa na biso zo landa biso en direct. En tout cas wana ezali message ya mama na biso Patricia Timba. En tout cas ye alobaki wana zali mwasi ya kolimbisa te aza mwasi ya olimbisa te aza mwasi ndoki. En tout cas papa na biso zo landa biso oyoki déjà conseil mama na biso ya na kati ya Italie apesa atindaki message na ye. En tout cas bande ko na ngai ekosala bien soki bobengi bopesi ba conseil na bino pa papa na biso ekosala ye bien makasi aza na posa vraiment ba conseil na bino bopesa ye conseil esala ye bien. En tout cas ye moko suki yo mona mwasi asali infidélité asali infidélité mobala limbisi ye mais ye kuta atala kutu wana te ye pona yazo kamaka ka divorce parce que babala na vraiment tina commune donc mombala mwasi azosenga ka divorce azosenga vraiment divorce azana ye na bolingo susu ya mobali o baboti na ye bana misatu te parce que mama na biso tanga kendaka na kin tanga kene vacances na kin akendaki na zemi ya 2 semaines. Donc ye moko abandaki ko yeba te tindenge bazosala lolango na copain na ye kuna na kin. En tout cas maman na biso azaki na zemi ya 2 semaines ndenge pe vient na nga na kati ya Hollande Jean Osima oye pe alobaki en tout cas akozala vraiment na temps. En tout cas bandeko na nga tolanda to yamba téléphone po ba mama batu bakomi ko benga. Allô, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir maman na biso. Maman biso ndenge obengi biso oza en direct ya émission na biso makambo ya mokili. En tout cas 2 semaines passées na salaki émission moko ya papa na biso oyo abandaki kosenga conseil concernant makambo mwasi na ye asali mwasi na sali infidélité akende vacances na Congo.
siko mwasi azongi mobali ameki kolimbisa parce que atali bana soki basali bakabwani en tout cas ekesala bien te mpona moral ya bana mais papa na biso ameki kolimbisa mwasi ne mwasi kutu ye kutu etali ete azalaka na posa badivorce siko mpona yo sikoyo papa na biso azolanda biso na minute oyo conseil nini okoki kopesa ye? Mama nanga pardon limbisanga avant obanda na bosani kombo na onani obengi biso wapi? Na kombo na Sila Gonzele. Na bengi partout Hollande. Ok, merci maman ogo koloba conseil na yo. Avant qu'on paye ce conseil, normalement, Makambango, Natalaki pe Batupe Moussoucho, Bapesaki conseil, tout ça. Déjà, pas si qu'on a fait, ça ne dit que les Kambaboué et Kouélé. Déjà, vraiment, pas si ma casse main, déjà les Kambayaka. Là, conseil, on a voulu qu'on paye ça, déjà, yé, frère, Oana. Joatan ya kosolola na bapaka ya ye mwasi asalisa bango epe likambo esalami asalisa pe bango ye moko apréféraki mwasi na ye me mwasi apréféré mobali te ye moko pe etaki aza mokolo ayeba nini akosala cho eza ya ye eza pasi te ye azosala effort bazala kaka me mwasi alingi te atika ne mwasi yango soki mwasi alingi na ye te kokoforce mpe na makasi te baforsa na tire te bolingo baforsa te un jour akota na molongani na ye oyo akosete na bolamu na mabe oyo mpe asusu akotia ya lese par rapport oyo azalaki na ye me mpona bana ezaka likambo ya kosolola eza mpe na bacouple ebele tomonaka mwana ke semaine opa ya mama semaine opa ya papa ozo weekend akepa papa ça dépend soki bana bazotanga esika ya mama weekend bakepa papa dimanche bazongi mpona ekole bazali ebele eza mboka ya poto biso nyonso toyebi baréalité ya awa mpe baparent oyo bakabwana oyo mpe baza na bana ndenge ezalaka eza yango likambo ke mama na papa basolola ekozala mabe soki mama kotelemela yango mabe nde yango wana me soki akondima wana te asepela kutu mobali azotala apart bolingo ya ye azalaki na oka mwasi na ye azotala mpe malamu oyo eza malamu mpona bana na ye tomona mpe bapapa ebele oyo bazalaki na basi bakabwana bana mpe bakende bakenda to kotala bana te bape bwasi bazali mais quand même gloire à Dieu frère na biso aza bongo te apréféré atala oyo ezali mpona bana na ye eza likambo asolola asalisa bapara ye mwasi problème oyo akutami na yango mpe asolola mpe na mwasi yango concernant ya bana en tout cas mama na biso donc soki nalandi yo bien conseil na yo opesa epai ya papa donc atika mwasi yango parce que baforçaka na tire te donc atike quoi soki na comprendre bien conseil opesi na papa na biso nakoki koloba omoni kasi akotelaka mwasi me kasi ayebaka bakutanaka balinganaka biso tozalaka te mpona atala wana te atala liboso atala lobi na elobi ya kuna omoni soki ozoforce bolingo epai ya moto alingi yo te toza na mboka europe baproblème tolaka da baproblème ya sens nyonso topre oyo riske oyo obela patene koma bete likolo kaka ya moto olingaki oyo alingi yo te vomie osala ve na yo eza pasi eza pasi oui
c'est là vraiment pas c'est là peu mawa pour mon frère le colayer aligné mouvement moi ça m'a aligné était voilà oui oui donc aligné moi ça aligné était en tout cas maman na biso to sepeli vraiment na conseil na yo papa na biso pas Olanda biso en tout cas ayoki conseil na yo parce que azana posa yo ayoka ba conseil ya bato po azwa décision na ye ya suka lokola ya limbisi moi ça aligné te donc komona genre mibala boye na mokili baza mingi te mais moi ça zo comprendre le côté donc ça zo comprendre le côté donc kozwa moi mobala boy donc moi si a community na niveau ko asenga divorce asenga ndaka social po abima kene na bana donc po azasu na bolingo ya mobali te donc maman na nga tuka merci pour na conseil na yo et liloba na suke ezali nini ngana lobaka frère wana atalisa problème na ye alelela pa nzambe ye moto apesaka mwasi wana yango moni balobaka mpe na momo oyo ozozwa mwasi ozo mobali tonaka nano pa nzambe moto wana na nzwi eza ye nde mpona okontina vi na nga mobimba tosalaka te bashwa oyo te baposa ya mitema na biso tomeka mpe kosala posa ya motema oyo nzambe alingi mpona biso antuka yango mona problème mpe mosusu ezokomela biso okanisa moto nazala neta molai me likambo ekomeli na kwana afamusa mpindoli ya biso bato ye motu aza docteur aza papa aza mama ya biso na moma oyo tozolela ye aza wana mpona obondela biso kokitisa biso motema wana ongelisa frère kaka makasi atika nzambe te eza makambo eyaka yango te motu esalake basi nyonso tu bakoma mabe oti yango te motu kosalake aluka lisusu te mwasi na vine baza ebele oyo baza malamu mpe mibali lokola ye baza moke na mokili oyo awi osala infidélité mobali alimbisi yo alimbisi yo bozalaka bino mibale ata kutokende kosala erreur na libanda pa mibali eza baproblème te mpona biso oesokende antuka ozonga suka wi papa wana talisi ke ata baproblème ye ndenge nini ye aza wana toujours antuka mama abatela ye apambola ye apesa oyo na momo ezangi ye apesa ye antuka akosa kimia na liki na motema na ye mpe na amen bana ezala problème mpe entre bana ndenge mama te koto mosusu papa tikali amen oze baproblème te me bazala toujours na mo wana mpona bana na bango antuka amen mama na ngai antuka na sepeli na ndenge ozwi vraiment souci ya papa na biso osili kobenga biso mpo sila kopesa papa conseil antuka merci beaucoup mama na biso sila bonzele motema ya Jean Osima na kati ya Hollande antuka merci beaucoup na appel na et bonne soirée. Merci, bonne soirée. Ok, au revoir. En tout cas bandeko na ngai boyoki conseil ya mama sila bonzele motema ya Jean Osimao na kati ya Hollande en tout cas ndeti sœur na ngape na kati ya Allemagne Mado Simao yepe atindela kinga message ayebisa kinga lobi mama Aline en tout cas yebisa papa na biso wana azali pe mwasi te azali mwasi ya ko continuer na eta za mwasi ya ko limbisa te parce que soki ameki ko limbise mabe nyonso bando ko sala ye ayebika ke non mobali na nga tema alinganga minga lelanga fort donc ata na sali mabe ndenge nini abando ko kaka ko limbisa na ngai donc aza mwasi ya ko limbisa te yebisa ndeko na biso. En tout cas papa biso zolanda biso wana ezali message ya mama na biso na kati ya Allemagne Mado Simao. En tout cas bandeko nanga tozokende tozobeta tozozela toujours bappel na bino
bobenga biso ndeti semeki nanga pe na kata Suisse Zola de la Cruz en tout cas mokonja bazombo yepe alobaki yepe tanke mobali wana azali mwasi ya kolimbisa te donc jamais akoki kolimbisa mwasa modèle bongo oyo asali infidélité en tout cas wana Zola de la Cruz en tout cas mokonja bazombo na kata Suisse en tout cas bandeko na ngai papa na biso vraiment aza na posa ya conseil na bino bopesa ye ba conseil pour asila kozwa décision suka ye alimbisi mwasi me mwasi alingi na ye koyoka te parce que décision na ye ya suka azwi yango wana neti sere nanga mpe na kati ya France Marcia dos Santos mama na Maravilha en tout cas ye mpe alobi wana azali mwasi ya kolimbisa te toyamba nano téléphone na biso. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir. Maman na ngai oza en direct ya émission na biso makambo ya mokili. Na 2 semaines passées na betaka lisolo ya papa na biso oyo abengisaka mwasi mwasi alingi lusuta kendaki vacances je pense que maman na biso landaki histoire wana. Siko mpona yo conseil na yo eza nini po papa na biso azolanda biso na minute yo. Ok, nalamaka ngo très bien sikoyo nalingi après avoir raisonné. Donc, l'année, la histoire, on a dit que jusque-là, moi, c'est à moi, limite, en tout cas, n'est-ce pas pour le bas. Bon, d'abord, on s'est présenté la maman, on a la Belgique. Ce qui moi, c'est voilà, en cas où, et que pardon, mon bal a limité, à limiter mon coyote, mon limite à mobilité. C'est bien mon bal à sticker, ah oui. Comme ça, il est à la vie, mon bal est à la vie, un jour, il fait pas là, parce que les gars, parce que les gars, parce que les gars, juger pour la panne. Alors, pour ce qui moi, c'est à propos de l'eau, à domicile, pour que ma limite, à la auto, il va sonner. Ma limite, il fallait qu'on a ma capote, on a la tête après, parce que ma docteur n'a pas beaucoup caboni. Mais moi, tu as la limite, il a dit si, à Zana, la idée de mon souffle. Ah oui. Pas à tirer ta casquette. En plus, ils ont la ligne ici. Oui, en plus, ils ont la ligne ici. Abando continue toujours au sein, ma belle pas dit que la ligne s'engage. Éminent, voilà. En tout cas, on les a dit conseil à maman na biso Anton na kata Belgique. En tout cas, il y a le papa na biso atika kaka tika mwasi yango po loko la ligne na ba limbise me ya ligne na été en tout cas on a conseil à maman na biso Anton en tout cas atika et OK, d'accord, il faut faire ça ba côté na ba maman nyo sa ko kimote ba pa wana na sengi ba maman ona ba ko ile makamba po te ba la fidèle na bibali na babo. En tout cas, merci beaucoup maman na ngai, bonne soirée. OK, à vous aussi, bonne soirée. OK. Bye. Bye. Voilà, on est aquí maman na biso Anton na kati ya Belgique en tout cas il pas pesi conseil na papa na biso suli koyoka et soki na nina continuer donc conseil au maman na biso Marcia dos Santos maman na Maravilha en tout cas ye alobaki wana zali mwasi tazali mwasi te mwasi mabe mwasi ndoki donc mwasi déjà ça l'infidélité en tout cas wana za susu mwasi ya kolimbisa te en tout cas papa na biso oyoki ba conseil na biso et ba conseil ya batu oyo basili kopesa yo et neti mon frère aussi na kati Hollande na Utrecht en tout cas Clayson en tout cas Clayson Sonangola Clayson Sonangola en tout cas na kati Hollande yepe apesaki conseil na ya lobi etanke mobile en tout cas akoki kolimbisa mwasa modèle a boita ko limbisa jamais parce que moi si ça infidélité na kati alinda kwa libala na ndako libala en tout cas eza vraiment grave eza grave pour na biso ba africain en tout cas ya lobi akoki kolimbisa te Clayson Sonangola en tout cas akoki alobi akoki kolimbisa te na kati ya Hollande na Utrecht en tout cas bande konanga tozokendi toujours na kokoba na suka ndeti pe motema nanga prof mon papa garçon fashion de Bruxelles ye pa lobi take mobile en tout cas ko limbisa te ayebisinga kuto même soki yo salibo na rolimbiso te en tout cas prof mon papa garçon fashion de Bruxelles alobi jamais mon frère wana zali mwasi ya kolimbisa te za mwasi ya kolimbisa te en tout cas na pesi pe bambota trop motema nanga na lelo fort en tout cas ba bisous place aux amis ya lobi pe apesi conseil na papa
wana za mwasi ya olimbisa ta za mwasi andoki. En tout cas tokoma na suka ya émission na biso ndeti pe vie na nga pe na kati ya Hollande Maggie Debola Antonio. En tout cas ye pe alobi jamais message na atindaki mama lini jamais wana mwasi wana faza musika na za ndoki ya vie na ye. En tout cas wana zali mwasi te papa na biso oyoki message na yo ya Maggie Debola Antonio. En tout cas ye pe alobaki jamais ko limbisa mwasi bongo. E na pesi cameraman na ngai Margot Star. En tout cas mbota trop. En tout cas continuez toujours. Et na PCP journaliste na nga Sedola Mokondi garçon propre. En tout cas na PCO bambote place aux amis kuna na ki. En tout cas bandeko na nga tozokoba na suka. Et ma copine privée. En tout cas yé patindaki message nena. En tout cas alobaki mama liko zanga kotanga ko yebisa message na nga te. En tout cas ma copine privée Sandra moi ça pembe. Maman na rifano na kata Bruxelles. Donc moi ça zo cartonné quoi. En tout cas Sandra moi ça pembe maman na rifano ye alobaki tant que ye moi si jamais ko sala infidélité na kata libala. Donc moi si wana aza moi si ya ko garder te ayebisa ki papa na ngai bisa papa na biso aza moi si ya ko garder te aza moi si faut ko limbisa te mbilo mibala boye bozanga na mokili biso basi tozo lukaka ba mibala bongo. En tout cas ya zivo mako abeti libaku na zelo ndenge mira esalobaka. En tout cas beti libaku na zelo mazoninga ko garder yango te. En tout cas eza pasi wana zali mwasi ya ko limbisa te. E neti ma copine ya kati wala mama ya kati isa loa na kata Bruxelles ye pa lobaki jamais wana mwasi te wana za ndoki wana za soki nani. En tout cas alobi ko limbisa mwasi bongo te poso ko limbisi otie na kata ndako ko sala ya minene okutu koleka kutu auti ko sala o donc ko tielo pe poison po kufi po mobali wana waza na kini wana po ya ko remplacer. En tout cas papa nanga wana ezaki conseil ya ma copine ya kati isa loa alobi ko limbisa mwasa modèle bongo te. En tout cas bandeko nanga tokomi kokoma na suka vraiment. Et na pesi mama na ngai na kati ya Anvers Chantal Matongo. En tout cas mama na biso pa lobaki jamais azape mwasa libala lobi jamais ya kosa les fidélité na kati ya libala. Mama wana ezali conseil na biso lobi okoki ko limbisa jamais mwasi wana okoki ko limbisa ete okoki ko limbisa ete za mwasi mabe. Pourtant que biso basi toko sala ngote mwasi wana fotia ye musika na ye wana message ezali ya mama Chantal Matongo na kati ya Anvers ye pe apesaki conseil na ye. Et en tout cas tokomi ko koma pe na suka ya émission na biso. En tout cas na bosa ni vraiment en tout cas ba message ya batute bato nyonso ba tindaki ba message na bango. En tout cas na tangi yango po papa na biso sila kozwa décision na ye ya suka. En tout cas et ma copine aussi na kati Hollande si la bonzele motema ya joie aussi ma. En tout cas bozana ya kati. En tout cas bozana kati ya motema. En tout cas place bozali merci beaucoup bo continuer couple moko kitoko couple moko donc soko zana bango toujours ba conseil ezanga kate endeti ndoi nanga na kati ya Panama Aline Bakate Mbingazor. En tout cas moi ça libala kala ta zo bala. En tout cas yepe alobi que jamais moi si o babali o ba honorer na miso abatu o ba kangi ba famille ba lembonga libala jamais ko déconner à cause de l'infidélité te jamais et puis c'est aux africains et simba te. Donc moi nazali pe moi si o garder. En tout cas papa na batu mingi balobi que wana zali moi si ya ko garder na kati ndako te aza moi si moko il faut otika aza na musika no parce que akoko sala o makamba minene neti vie na ngape na kati ya Italie Fabrice Bellissimo. En tout cas il pas le baki jamais tant que yé mobile jamais ko limbisa moi ça c'est l'infidélité parce que biso africain moi si sera ça l'infidélité ça va passer pour na ba limbisa mais mobile ko sala na ye eza na mo problème te ko limbisa mobile mais oya moi c'est ça grave oya moi c'est ça grave surtout pas ba loupe ça tibao. En tout cas eza grave moi ça c'est l'infidélité na kati ya libala eza bien te bat nyonso balobi papa na wana za moi si ya kolimbisa te zala musika na ye sala vie na yo et bana ba bosa no te bazaka oza toujours papa na bango. En tout cas vie eza kaka bongo yo pesaka nyonso na maboko Nzambe.
en tout cas on ezali vraiment conseil ba ndeko na biso basili kopesa même ngamo pe na kopesa conseil wana zali moi c'était vraiment ya kolimbisa papa ndenga azoboya ne oyebi te pourquoi azoboya po omona oya kosala oya après ezala minene ezala kutu ya grave papa oya kokana ozano AVC na yo pour rien ba famille no baya kozanga yo epe bana no baya kozanga yo yango wana azali mwasi vraiment ya kolimbisa te. En tout cas papa na ngai napesi mama na ngai motema Adèle Malundamba en tout cas napesi bambota trop et papa na ngai Abayi Malundamba napesi bino bambota trop place bozali et ba couple o elenda kala te 35 ans de mariage en tout cas wana ba couple moko ya Hollande kwa exemple à suivre en tout cas na couple ba problème ezanga te en tout cas bandeko na ngai soki problème ezali faut tolingaka kobongisa mwasi likambo mpe ya choix en tout cas mabala commission papa na biso asengaki atindaki balukele mwasi na kini mabala mosusu mpe ya commission ezosimba nango ngala yebi ebele bamosusu mpe balukela bango abengi famille balukele mwasi libala mpe simbi libala ti lelo mpe baboti mpe bana bavandi ben mabala mosusu nde simbaka nango te mwasi alobi ke mobala azalaki gu na ye te azalaki choix na ye te mais aza choix na ye te azalaki gu na ye te donc aza bakalite oyo alingaka mpa mobali te en tout cas yango aya andimaka libala wana parce que ezalaki libala po totalaka na kini kuna moto na moi makasi koyebiseke nalingi na balo na memo na poto en tout cas akondimaka ou bien na sepe na ozala mwasi ya ndeko na nga aza na poto azoluka mwasi en tout cas soki balakisi photo même ku tata moni photo te akondima parce que eza libala poto bandeko na ngai tokomi vraiment na suka ya émission na biso parce que tata papa na biso aza mposa vraiment ya baconseil na bino bopesa baconseil eke ndenge baconseil oyo bandeko na biso basili kopesa en tout cas ekesala papa na biso bien mpo asila kozwa décision lokola mwasi alingi na ye te alingi kaka divorce en tout cas papa na biso tia ye nanu mosika tika ye nanu mosika yo mpe tika na kosala vi na yo pesa ndenge mama ya biso sila bonzela alobi pesa nyonso na maboko ya nzambe en tout cas papa na biso décision oyo kozwa ya suka en tout cas osila kobenga ngai mpo bandeko na biso bazala na besoin bayeba soki décision nini ozwi soki bokontinue obe mwasi akitisi motema ou bien otie mosika na yo en tout cas bandeko na biso balinga bayeba réponse na yo ekosala bango bien parce que likambo yango vraiment balataki yango vraiment esalaki bango pasi e ndenge Fabien de Bicto na kati ya Bruxelles en tout cas ye pa lobaki jamais tant que ye Fabien de Bicto en tout cas akoki kolimbisa mwasa modèle abongo te akoki kolimbisa ye te en tout cas merci beaucoup na bandeko na nga nyonso bozwaka ta na bino ya kolanda émission na biso makambo ya mokili donc obeta toujours makambo eleka na mokili etonda na makambo bandeko na ngai mokili etonda na makambo donc émission biso toujours tobandolola makambo ya mokili en tout cas merci beaucoup ndenge bozwaka ta na bino ya kolanda chaîne na biso Congo na biso 24 TV oyo en tout cas tozosala effort pour tosepelisa bino tiela bino émission vraie histoire vraie pardon histoire tobetela bino histoire vraie oyo ezoleka na couple oyo ezoleka na famille oyo ezoleka na copinage en tout cas ezokoyinda mokili oyo eza koyinda en tout cas toza na masolo ebele bato babengaki biso bapesaki biso bakana bango bayebisaki biso Maman Aline, en tout cas, naza na ba problème ezotumisanga nazokoka kozela solution te. En tout cas, bate belé tellement et ma solise belé to bando robeta moko. To linga ino to si sana lisolo ya papa na biso oyo anemela ki biso. En tout cas, lokola zu ba conseil ya batu o batu nyaso ba komela kinga parce que poto batu basalaka batu su basala na butu batu su na tongo batu su ba donc bato mosusu yango moni batindaki bamessage na bango en tout cas bakozwa vraiment temps ya kobenga te bakozwa wana aire wana bakozala na misala donc moye babenga eza te yango batindela yango en tout cas bamessage na bango yango nasili koyebisa papa na nga en tout cas merci beaucoup bafani na nga à très bientôt bye bye.